Ngai naza victime accident du travail na société na biso Fujan Kanti. Nasali 4 ans kuna. Donc kano ebetaki na mois de juillet année passée. Kano ane tobolinga muto makambo na penalité wana eza ko kufa ba pomper ba mai bimi na zolo ko et puis résultat pe ke bima kuna confirmer ba mato inaweza kutoboke cresus ba maladie ya même congolais kufa yo mona police yaka wakanga kanga chinois même yo eza litoyi kufa nani yaka kanga chinois hawa kende kote nyoso yo kende funda kaka yo kanisa kabila ye kende ye congolais mususu yaka ye pendenge moko kaka kabila nyoso congolais nyoso na soto zonyo kama na lupango wana chef du personnel na biso aza parti présidentiel do aza leki propre ya pachibe si lelo pe ba chinois bazozwa ka solution na ngote ngai ba chinois ba bengana nga a partir ya résultat scanner mbote na bandi na biso nyonso ya Vision Plus lelo toyambeli bino ndeko Charles aza mutu oyo azwaka accident na nzela musala na société ya ba chinois azwaka choc balambaka mabende beti kano eye sauté côté na litoyi ekufa akendaki kokutana bakonzi balakisi bamemeti na bopito batali babiki aza na problème grave na niveau ya litoyi na ye pamba te soki akangi litoyi na ye koma babeta siffle kasi bachinois kino lelo oyo balingi kozwa basoin ya ndeko na biso te bazali kobeta tolo soi disant baza na compagnie moko na leki ya faci nde bango moko bazali koloba yango moyen balanda basoin ya ndeko Charles eza te tozanga na ye awa akomeka koexplike bino ndenge nini accident wana ekomi ti kino lelo oyo bachinois bazali konyokola ye mbote mama journaliste nga komo na nga Charles Malemba Nkulu navandi na 17e rue Limete quartier Ndanu numéro 65 Kabaidi. Ouais, merci d'abord pour la parole nandengo ya minga na émission na yo. Ngai naza victime accident du travail na société na biso Fujan Kanti nasali 4 ans kuna. Donc kano ebetaki na mois de juillet année passée kano ane tobolinga litoyi ba chinois bakomelaki nga papier oyo pona ke nango hôpital oyo eza billet d'envoi so botali bien eza écriture chinoise. Donc ba chinois bakomelinga papier oyo na ke na hôpital na biso sino congolaise bayambi ngai pa munganga tuninga ozoyoka ndenge nini na expliquer munganga donc tolamba mabende kano mo ebetaki litange kotinge tobolinga tempa na kwei évanoui. Après baninga bayolo kotanga ba meminge pa ba boss yango batindinga na yo na hôpital la soit par sozo kan nabité nazoka bourdonnement makasi vertige tala nde to fine zo bima wana solo ropola donc et puis na kati nanga na yo kaka somo ele la banda kanone beta na yo kaka ti lelo atande tozo solande onanga donc na expliquer nyoso to kotina na labo azuye lokoma lokola revolver akoti singa na litoyi eza na mwa torche aningisi ka mutu to bimi akomelinga bakisi kende kunozwa bakisi melana no bakisi so la muki bien kende musala so la muki bien te oyo zongelanga lisusu dona zonga kibongo 4 jours lokola 4 séances donc 4e jour nde munganga tali alobite awa spécialiste mato ya zate de fona komela billet de transfert oke na service à Orel na hôpital central ya Mama Em abetelinga billet de transfert yango yo billet de transfert yango donc docteur mutakomaki yango mukolo hôpital chinois beti caché na kena ngo na musala na lakisi ba chinois na chef du personnel na biso ayibisinga problème ezate lobi yaka tokende hôpital lobi na ngai na chef du personnel na Mama Emo na service à Orel tokutaka mama Katenga yambi biso eza ndenge nini ezalaki ndenge te mama ngai na sali 4 ans na société wana kano ebetaki donc mai wana ekotinga litoyi tobolinga litoyi na kangama kutu donc mai ezobima na litoyi ezobima nga mbala moko na misu baninga kutu nde bayeko lokota ti kote ya boss na bureau abia pusana boy afininga ya boy afini makasi oyoki pasi na bia na yoki pasi afininga lisusu oyoki pasi na bia na yoki pasi azuye lokoma lokola luta tie na monoko na nga abloke lolemo abiloba nakoki koloba te ayebisi chef du personnel il faut basala ye audionnerie baye na mwa plateau na mwa eau tiède na pompe oyo ya kopurge bazwi batie mai na pompe bapompenga na litoyi fia ebimi na zolo ebimi mpe na monoko bala moko ayebisi chef na biso ye aza na ka perforation pusana boy kanga zolo kanga monoko ofula mpepe leta na siffle bongo litoyi ebeti siffle bala moko ayebisi chef na biso bi oyoki aza na ka perforation asalelinga demande ya scanner yango
demande à scanner yango mama Katenga asali demande à scanner poto kende et pas docteur Matusila asali demande à scanner le même jour lito nanga beta siffler bongo asala pena ordonnance c'est le seul ordonnance au bachinois basombelanga kisi ekutaki $160 le seul ordonnance yango l'état asali demande à scanner nanga na chef du personnel toke na docteur Matusila bayambinga na koti scanner babiboya lobi na 13h bozwa résultat lobi nangonga na chef du personnel ti et pas docteur Matusila tozwi résultat enveloppe babi enveloppe oyo mutafongola yango eza munganga po ezalaka confidentiel eza enveloppe ya docteur Matusila ya scanner abi mutakofongola yango eza kaka médecin bino bokofongola yango te eza confidentiel chef na biso le temps tozwi enveloppe eza ba 13h à 14h abengi mama Katenga mama tozwi déjà enveloppe tokoya kuna po fongola toyeba réellement résultat pesi nini abi te négatif na minute oyo toza déjà tosi tokangi biso tobandaka de 8h à 11h sikoyo déjà ba 13h à 14h donc boya lobi le lendemain na ngai na chef du personnel mama em na service à orel tokuta mama Katenga te tokuti docteur Sadi alobi nazofongola mais mpo na rapport il faut bozonga lobi mpo lelo mama Katenga ayaka te eza mokolo na ya repos nga nazofongola kaka afongoli ebimisi résultat scanner ebimisi cliché ebimisi na CD ebimisi résultat scanner ayebisi chef nanga alobi tala ba maladie oyo ebimi na kati ya mutu oyo eza créé na lito ya travailleur na bino yango résultat scanner do ebimisi perforation ya tempa ebimisi conchabilose bilatérale eza ba terme médical ebimisi kyste sous-muqueux du sinus maxillaire d'origine aspergillère eza 4 maladies abi maladie oyo bako chipotango awa te deux fois zwa ba soins appropriés donc bako chipotango awa te par conséquent na koma ordonnance oyo il faut bokende ko sombela ba kisi amela ba kisi na lombangu po eza na niveau ya mutu soki bo négliger eko bo maili susu eko créer susu eko bakisa susu ba maladie mususu ordonnance ya docteur Sadi asalaka yango oyo na melango te ka laisser ordonnance yango salaki combien ba kisi na nyoso mama ordonnance oyo kaka ordonnance moko nde bachinois basomba oyo ya $60 donc oyo nyonso etikali oyo eza kaka ya ba 180 mais na mela yango te mpo bachinois basombela ngai te donc ndenge naza boye il faut nazwa basoin approprié l'état ayebisi ka chef na biso bongo toke na mosala chef akomi liboso ya bachinois ayebisi bango moto oyo makambo na ye pena lito oyo wana eza ya kokufa bapompe bama ebimi na zolo ebimi na monoko epuis résultat mpe ekebima kuna econfirme matoi na ye eza kotoboka créer susu bamaladi ya makasi donc ndenge aza bo il faut azwa basoin approprié awa te bakoshipotango awa te il faut azwa basoin ailleurs le temps kaka chinois ayoki bongo batindi chef na nga aya koyebisa nga bon nga namoni makambo na yo na bachinois na kokota yango lisusu te yebisa bavoka na yo bachinois baza compliqué na yo yebisa nga bavoka baza compliqué nga lito etoboki bosombela nga bakisi ordonnance yango oyo ozebisa nga bachinois baza compliqué lobi te nga na kokota su makambo na yo te chinois yoki ndenge tozodiscute na chef na nga du personnel chinois ye kobima azoyebisa nga yo eza kanisa nini awa eza izini même congolais kufa yo mona polisi yaka awa kanga chinois même yo eza lito ekufa nani yaka kanga chinois awa kende kote nyonso yo kende funda kaka yo kanisa kabila ye kende ye congolais mususu oyo yaka ye mpe ndenge moko kaka kabila nyonso congolais elingi oloba donc ata lito nange ekufi baokanga chinois te baokanga compagnie wana te nyonso wana so tozonyokama na lupango wana chef du personnel na biso aza famille présidentielle do aza leki propre ya faci beton nazanga moko te oyo azosouffrir na bakaya boye donc toza ebele na bibembe kutu badedomageaka te mais l'état babengani nga wana naluki nabengi avocat maître avocat nayebisi ye na bia maître avocat yoka depuis résultat ebimi bayebisi nga nakende kofunda esika nyonso na kofunda donc moto akokanga chinois aza te naza témoin nde tosalaka bato bakufaka awa bakangaka bachinois te bakangaka mpe kompani yango te kobanga te lobi yaka na parquet wana avocat na nga moto alobi bongo nakomi na parquet ya 4e rue devant magistrat MK Mateso Kamango nakomi liboso na ye atuni nga ezalaki ndenge na explike ye na ndenge babengani nga lobi te kobanga te akomeli bango première invitation atindeli bango baya te deuxième invitation ye chef du personnel aye korepresente bachinois na avocat société bakomi kuna bazoyebisa magistrat mpo na nini aye kofunda biso na parquet il fallait akende na inspection du travail mpo eza accident du travail
magistrat lobi négatif bino bengani ye bobengani ye donc boabandonné yango biso pe awa na parquet pardon tokangi bino na infraction non assistance en personne en danger. Par conséquent il faut continuer basoin na ye basali 4 jours bazomema mbongo pas chef du personnel na biso na avocat ya société bazomemela magistrat. 4e jour magistrat ye kobenga nga yaka abengi pe maître avocat na nga kombo na ye maître Kamura Mulumba abengi ye bomoni ndenge za boye bato na bino baoto bimaka sikoyo. Ils sont venus voir combien de fois je suis pauvre. Bien sûr je suis pauvre mais je cache ma pauvreté. Na yebisi bango nazosala réquisition yo mutu ozwi likama na chef na bino aya bokende pas médecin légiste. Magistrat betaki réquisition yango magistrat MK beti réquisition abeti réquisition poto kende pas médecin légiste na mama emo médecin légiste a examiner nga santé nanga actuelle et puis a orienter ba soin nanga ekosalema wapi esali lisusu soki 5 jours ngai na mama nanga tozokende parquet kuna tokovanda de 8h à 18h ye magistrat azobenga chef du personnel ayambaka te et puis po abenga ye il faut yebisa mama nanga na ngai to déplacer po ya solola na chef du personnel. 5e jour mama kutalembia vani na ye na ndaku ye magistrat bon nazopesa inspecteur moko bokende na ye ti mama ye na inspection générale bakize réception ya réquisition oyo apesi inspecteur AB wana abeti nini réquisition oyo abeti yango asali erreur mo do asali erreur te asali yango siyama po abimisa yango lokola ya kala na place ya koloba na banda musala na 2015 akomaki na bandi musala na 1999 wana kutu ata bachinois basali nanu nini fonderi wana te ngai siko namonaka te era sirsika kobeta yango angumbi bo apesi inspecteur bokende na ye toye awa tokomi na inspection générale ya mama emo basengi 98200 comme nini ouverture à dossier mbala mona yebisi inspecteur papa tindenge toye nango awa mpona yebi ke euti pa magistrat aza mokonzi ya leta hôpital oyo mpe eza ya leta donc bakoyambanga gratuitement mpo moto atindi aza magistrat aza mokonzi bokomosenga nga lisusu mbongo ote awa eza bongo osenga rien nabimisi telefone abengi maître avocat maître tala kote batindi ngai awa na ye bakomosenga nga mbongo alobi non yo oke kuna mpo na nini est ce que yo osalaka yo oza na mbongo zongisela magistrat réquisition asala mosala na ye ya kimagistrat. Donc à partir nanu ya bapreuve nyonso nalakisi magistrat il fallait akoinsende du personnel toya na ye na mama emo ye du personnel afuti bamakambo tu to continuer procédure avocat pe lobi zongisela magistrat nini réquisition asala mosala na ye ya kimagistrat na ye na parquet nalakisi papa réquisition yango obeti yango mabe ngai na banda mosala na 2015 mais yokomi 1999 do bongo te ote olingi nini eza erreur abongisi ayebisi nga avocat na aza compliqué lingi ezala bien oya kaka na rapport wana nazongi na nga ndako après 3 jours na avocat na magistrat bakomi liloba moko ote procédure normale yango wana kende kaka na mama ye mona réquisition wana balie déjà na magistrat voilà o bango nyonso bakomi liloba moko ote kende kaka procédure normale yango wana avocat na nga azoloba na nga o ndenge eza wana se considéré lokola ebembe so ekufi emikundaka yango moko te wana maître Kamura azoyebisanga nabi papa yo lelo baloli lisusu maloba ngai nazosala te tala na dossier oyo soki ser na nga moko kaka oyo aza motema mawa mpo na nga aza na Londres madi na nzambe apambole place azali donc ye moto abando soki balobi boye mpo na avocat atindi mwa 100 mwa 50 ozomprendre loboko moko mpe elembaka famille eza monene nepse nga naza na moto akosunga ngai te mama na nga na ndako kutu biloko akoteka teki nyonso ndenge ozoloba nakende kuna eza lokola bobomi ngai ote procédure yango wana mama na nga na kobunda banini toke na réquisition na mama ye moto futi mwa 98200 bayambi ngai pa ba médecin légal mibale baexamine nga bamoni batofina et puis examen ngo na oloba na mama ye mo na côté ya ba service ya pavillon 24 ya ba médecin légal on azoloba ko examiner nga eza kozwa téléphone akangi photo ndenge lito yeza na tofina akangi photo ndenge na lito na ngezo beta siffler azangi na terme ya kolobela ngo te eza perforation tympanique donc azangi na façon ya kolobela ngo na tunisko bino awa na futi 98200 po bo examiner nga bo sala rapport o te biso toko examiner toko sala toza mesure ko sala rapport te il faut zonga na oral à partir à oral donc rapport bimaki na scanner na yo rapport wana ni résultat wana nde ba médecin
ya orel ba oreliste basala rapport à partir ya rapport wana oye nango awa nde tolekiswe pa médecin légiste nazongi na orel nakikutana na mama Vero ayamba nga mukolo wana tuninga ndenge ni banda mukolo wana omelakisi te eumeli eza no depuis mukolo wana omelakisi te lo monte si lelo pe ba chinois bazozwa ka solution nango te mama ndenge za boye ngai ba chinois ba bengana nga à partir ya résultat scanner donc ceux qui kobengana babengana je n'ai pas même le droit ko chata lokolo na lupango wana ni salaire ni quoi malgré na zuli kama na société wana nyoso wana pona nini chef du personnel petit frère ya Fachi Beton vous comprendre kombo na ye papi kapena chikobo ba force société na biso eza na avenue Kingabwa 5792 en face à Tatu Kansebo nde passion nga nazomona pe naza ouais si mama yango talaka télévision ngo ezango yango tozokende nango malema na kokoma pena donc omona kama kamango ndenge eza leta kaka ye avocat balukelinga faut sala makambo il faut kende kaka na procédure ande procédure normale donc mama nanga luki mwa 98000 ya mawa aye toye nango na mama emo kuna mama emo ba médecin légal ba yamba ngai examen ngo basala ngai examen saka kokanganga photo ndenge tofine zobima bazongisinga na orel kuna bakiosenga nga $300 nde sika na komaki bloqué Paul jamais na ko continuer ko tungisa ser nanga za musika madina donc ye pas na moyen te comprendre pour famille za pe munene na koti na télévision na ke na télé 7 to sala émission na Betty le temps na sala émission na expliquer dossier na kande na zo expliquer boye donc et que comme na société baninga ba moninga na télévision ba télécharger na ba téléphone ba memeli chef na biso akomo bimisa ba vérité o soki justice yango ya mboka ezali ba okanga avocat ba okanga magistrat ba onde baliaki mbongo ba signer makambo ekende ndenge ezokende nde makambo nga nazomona donc lokola lobaki bongo nga pe na lembi te avocat wana abenga nga lisusu te abandonanga magistrat donc nakoma kota kaka ba télévision na ocha makelele kaka na télévision donc na minute oyo kuna na lupango ezala mutu akufi ezala neti muninga na biso mususu auti okufa ya de cela 7 ans ni asali 7 ans na société akufi do ba chinois bazo dédommager famille na bango lokola $100 200,000 francs ngai siko lokola na komo revendiquer droit na ngai do nazoleka na ba télévision nde na otanga kombo société ye chef du personnel ayebisi ba chinois to changer kombo société so to changer kombo société dossier na ye ekomi dossier akala o ekomi nini société asika do aza isusu na droit ko ya ko revendiquer droit na ye te pona nini azo se permettre ko sala nyonso wana po aza leki ya président nde pasi obiso ngai naza nango na dossier na ngai est-ce que lo nini oza ngo ko senga na bato bana mitema ma iloko nini yoko yebisa ouais ngai nde naza boye lisolo ya ngai tala kaka neti na Kinshasa oyo souffrance nga nazomona nakozala nga moko po mutu moko te akoya wabeta sifflet na litoyi aza te et puis sifflet wana na litoyi ezouta wapi eza déjà na niveau central ba niveau ba cerveau donc eza normal te mutu fois sifflet na monoko mais nga nakomi sifflet na litoyi donc eza normal te nazo souffrir so na lobi na bando expliquer yo tindingo moninga na oloba bona telemi boy do avana lala na mela ibikapu mibale ya 500 mg na tongo na meli yango pona ye batako tambola babengana ngai nazo sala te salaire nazwaka te j'ai 3 enfants j'ai loué une maison ozo comprendre donc nazo mona pasi boy yango nazo senga na bandeko na ngai mitema mawa bato ya diaspora bandeko na biso bazana bapoto ya mikili ya poto ya mutema mawa o lisolo oyo donc et touché ye oya moniki ako contribuer ata financièrement pour nazo souffrir moyena moye kuto ko beta tali solo ezate mboka na biso lelo bien sûr Fachi Beton akuti mboka ezotambola na babeki pokongo ezotambola na babeki comprendre Fachi Beton ndaza na posa mboka etambola tout droit soki otali bien na ba pancarte na kanga photo achika kabo tout droit po ebike mboka ezana ebando tambola nyoka mais nyoka ne zakaka po tala parquet à 4e rue bakangi nini directeur à cabinet deux parquet mo boso zui convocation nango de faux pakata o comprendre mais ba chinois ba bominga litoyi mama bazo vandawa na avenue Sokobela ma on a rêve na surpoids lourd donc mutako simba bango azate donc si lelo ezana bato o bazo jouer na kombo ya président pona ko sala biso babola oyo pasi ceux que tali chinois zo s'entêter donc derrière un chinois il y a toujours un colonel neti biso na lupango wana soki tozonyo kwa maneti ngabo nazanga te sika okende kofunda po parquet déjà chinois si asombi yango en plus de cela ye du personnel na biso leki ya président ya mboka oyo ozo comprendre donc dénoncer la corruption na RDC à lelo Fachi Beton lobby et le devoir de tout peuple congolais ngai na kufilito e pa ba chinois
lelo toza na état de droit yango nga nazosenga na mokonzi ya mboka na bandi mpe koleka na télévision lelo te depuis nazoleka nazozwa solution te na Congo ya biso ya lelo toza na badepute neti Kingabwa comprendre toza na badepute oyo bayebani mais badepute bakomopona mama badepute bazali mais bakomopona badossier ya kokota bakomopona badossier ya kokota nyonso wana nini mpona kobanga parquet donc ngai nazoluka bato ya mitema mawa tolinga nanu toyeba nani aza nsima ba chinois po ti lelo chinois azonyokola peuple congolais ngai oyo nde naza bona donc nakokufa ata na butu donc nakobela ata liboma tala kaka lito etoboki epi ezobeta siffle doza biloko moko eza anormal yango nazosenga na bandeko na biso ya poto donc bato ya diaspora bato ya mitema mawa oyo nyonso lisolo na ngai touche ye numero na ngai eza 09 98 99 14 49 donc naza na posa ya soutien même financièrement naza na 3 bana Kishasa lelo ata mai eza ya kosomba Corée eza ya kosomba donc oyo pe amonike lisolo oyo akokomisa yango ata na nzela ya ba chaîne na biso ya ba YouTube ekokomela pe ata Fachi Beton ekomela ye na nzela na ye eza kaka lisungi donc mutu nyonso ya motema mawa oyo aza na posa ke Fachi Beton lelo état de droit po état de droit ya Congo oyo ekomonana te na ba ministre bavocat ba procureur banini te Fachi Beton po alonga na makambo ya état de droit il faut atia misu na peuple po papa lobaki déjà le peuple d'abord voilà papa lobaki déjà le peuple d'abord donc merci mingi na ndengo ya mbinga na émission na yo na sepeli makasi en tout cas na ndimike nzamba kosunga po na dossier na nga na olonga kaka. Ok, merci beaucoup Kolanda Bongo de Konamso Charles. Il y a likama na ndela musala kasi kino lelo to éviter na mboka na biso ba chinois ba komi banani parce que ba chinois ba zo négliger ba peuple congolais. Ba na mboka bato ba konza na mboka na bato. Mais biso to ke na Chine te poto konza bango. Mais bango ba ye awa po ba konza biso. Na sengi na bato sa mitema malamu ba olanda émission bo sungande ko charge jusque là azoluka juste mbongo nanu po akota scanner soki $300. Mais tel niveau ba chinois baza na compagnie munene bazo le mala kopesa mutu $300 bazo négliger mutu aza père de famille aza papa bana misato soki bosungi kozama kosungana bino za la carte ba mabanga pa ba musicien mais et pas ça kolona pe yango un jour soko sungi ndeko Charles nzambo pambola merci na bato nyonso bolanda ki biso na Vision Plus merci na Dodel za ma caméra merci na Bella merci na JC Mbula merci na Dani Zinga merci na Benjamin Uta Dubai na moni ko leli mingi Benjamin merci grand frère na propre mabanga no ezali botika malamu.